N'importe qui akobenga. Opesa ngai mbongo na ngai namemelaki yo motuka. Bapanzi vitre ya nsima, ça coûte combien? Est-ce que j'ai refusé de payer? Eza na état ya bien te. État nini? Nayebi so bacommande voiture, bacommande vitre. Alors tu sors de chez moi. Vitre ekutaka 30 francs. Taïra, prends téléphone. Ngai naza na nini kuna? Osimba ngai te. Osimba ngai te. Tu sors de chez moi. Soko kobeta ngo beti nga. Parce que nga na manque jamais respect. Tu peux pas me manquer du respect devant Yo, na manque au respect te. Devant bana na nga. Devant bana. Nadège, pesa ngai mbongo oyo nameli yo motuka ya conteneur. Nadège, futa ngai mbongo. Sala ba travaux ya voiture na nga ndenge bopanzi vitre na ndenge eza kofinana. Tu sors de chez moi. Okopesa ngai mbongo na ngai ya conteneur Nadège. Namemeli yo motuka. Nabanda pa Gilles, Gilles rien à voir avec Gilles. Gilles bapesaki ye mbongo abungisaki babiloko na ye. Osimba ngai te Nadège. Osimba ngai te. Tu vas rien faire. Sors de chez moi. Parce que ozoluka nini? Kosimba ngai te Nadège. Kosimba ngai te okopesa ngai mbongo. Okopesa ngai mbongo. Okopesa ngai mbongo. Non. Namemela mwana oyo mutuka. Namemeli ye mutuka azoli refuse kofuta mbongo. Mais okopesa ngai mbongo na ngai Nadège. Tu ne décroches pas le téléphone, tu ne veux pas me recevoir. Okopesa ngai mbongo. Nadège okopesa ngai mbongo. Asololaka te. Tu la connais pas. C'est toi. Mais tu la connais pas. Papa Ignace oza menteur. Tu es Ngai. grand menteur. Aye na ndako na nga awa ekobeta boti moi j'étais en Afrique. Mwana ye azoloba oui c'était tonton Ignace. Mais tonton Ignace anga sala semblant na se. Nasala semblant makambo nini? Nabeti ndako, nabeti ndako, naye koluka mbongo. Namemela yo motuka, ofutaka nga mbongo na ngai te. Vitre nsima epasuki, vitre nsima ça ne coûte pas 1600 dollars. Okopesa ngai mbongo na Nadège. Alingaki na kriyaka ndenge wana. Okopesa ngai mbongo Nadège. Okopesa ngai mbongo. Okopesa kosimba ngai na nzoto te Nadège. Asala nyonso oyo alingi. Asala nyonso oyo alingi. Nadège, eloko oyo ozolukela ngai peti oyo tokokoma mosika na makambo ya mbongo wana. Okokoma mosika na mbongo wana mwana. Mbongo na ngai, okopesa mbongo na ngai. Continue toujours à filmer ce que je parle. Ouais, ouais, ça fait rien. Okopesa ngai mbongo na ngai. Continue ko filmer. Kosimba ngai te. Kosimba ngai te yo. Kosimba ngai te. Okopesa ngai mbongo. Ozobengana ngai mpo na mbongo na ngai. Defa mbongo na bana na yo. Yo ozalaka na respect ya bana yango. Arrête de pleurer. Arrête de pleurer. Mais pesa nga mbongo na nga makambo esila. Nayaka na malembe. Combien de fois nga nakobenga mbongo? Hein? Mwana aza moyibi, oza ndoki. Oza moyibi yo. Oh, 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 non, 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 non. Pas comme ça, pas comme ça. Pas comme ça, pas comme ça. Osimbi nga na bilamba. Mpo na mbongo na nga. Merci. Merci. Bana obota oyo. Oyebi. Oyebi. Ngai. Mais pesa nga mbongo. Tu n'es pas de ma famille, tu vas faire quoi? Tu m'as mené la voiture dans l'Afrique, ma voiture elle est cassée. Il vient entrer directement à la maison, il crie devant mes enfants. Mais tu la connais pas. Quoi, je la connais pas. Sors. Mais pesa nga mbongo na ngai. N'importe quoi. Ici, tu veux parler, parle, mais pas avec mes enfants. Parle, mais pas avec mes enfants. Là, tu Oh, avec mes enfants. Oza moyibi na Entrez là-bas, entrez là-bas. Oui, oza moyibi. Entre, Nadège. Mais mbongo na nga, pesa mbongo na ngai. Nadège, entre là-bas. Bongo mpe ozolinga opesa nga mbongo. Entre là-bas, entre à la maison. maison. Entre à la maison. s'il te plaît. Entre à la maison. Vitre nsima ya voiture ekutaka 1600. Oza na problème nanga na bana te. Oyoki nga na mama. Nasali bana nini? Tu viens de parler ici quoi? Bana oyo, bana basali nini? Bota bango na yo? Non, obotama na ngai te. Mais faut yeba source nini osala bana na yo. Source nini osala bana na botaka te. Bana na te. Yo okobetisanga. Nga te na bota yo. Oye koza na bango bana nga te. Eh, tofa ino, yo koza yo tomemelaka ngai ndenge na memelaki yo memelele. Yo tomemelaka Arnaud. Bosala association. Appelle le voisin comme il regarde. c'est ça. Soka ayaki soki akotaki na normal na ngai nayoki makambo Yo azoloba na nga soki okoti na normal oza moyibi na deje wana mbongo wana okopesa ngo d'une manière d'une autre okopesa ngai mbongo Zaira, ferme la porte. okopesa ngai mbongo na deje na deje osimbi nga na bilamba mpo na mbongo na ngai osimbi nga na bilamba mpo na mbongo na ngai. Attends, Patrice. Namemela mwana voiture ezala nini essence nini na mafuta. Voiture elingi abeta moteur, nasombi mafuta, nasombi essence, natie na kati ya conteneur. Apesanga ata un kati. Voiture ekomi na kili, apesinga 2000. Ekomi kuna, vitre nsima epasuki. Mbongo etikali, azoloba kopesa ngai yango te. Non papa, tosangana. Papa Bibi, ozotuna nga awa. Ye mutu abandi kokoma na ndako nga, akoti bango, papa.